tozali na katikati na biso boyo bazali koboma tozali kasi mokolo wana balobaki na biso koboma te et pourtant tondibaki mibeko wana kasi na kolanda yango mpo na mokolo malelo ekomeli biso mpasi alliance oyo tosalaki na papa Simon Kimbangu tozali kolandela yango te. Est-ce que tozali koyeba ete na ntango oyo tolandeli yango te nkufa ezali pe na ntango oyo tolandeli yango bomoi ya seko ezali? Est-ce que na kati na mitu na biso tokoyebaka likambo wana to tokoyebaka yango te? Na le 12 février 2014 na centenaire ya papa Kisolokele, papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki likambo. Ye alobaki ete tozali na kati na centenaire ya papa Kisolokele. Mobu oyo kinosuka ezali mobu ya mapamboli. Papa, mama, ngai moto nazali koteya, moto na moto amituna, ya solo ngai. Mapamboli oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki. Nazwi yango pamba te ya alobaki ete mobu oyo ezali mobu ya mapamboli. Ngai nazwi yango, yo tata ozwi yango, yo mama ozwi yango, ebongo soki tozwi yango te. Natina nini tozwi mapamboli te? Soki tozwi mapamboli elingi koloba ete tosalelaki na lolenge ya kitoko. Mama, tata, tango ya oyo toluka tobongisa likambo oyo. Natina wana na kati na mibeko tozwi mobeko moko oyo tobeteli sete. Mobeko oyo ya 12. Mobeko oyo elobi ete kumisa tata na yo pe mama na yo po ete mikolo na yo ezala mingi awa na se na ntango. Kasi tozali koyemba loyembo oyo tozali koloba tata na yo nani? Tata na yo nani? Mama kuna tata na yo nani? Ebongo ngai moko tata na ngai nani? Tolobi ete tata na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Ebongo eloko nini ezali kokangisa biso po ete tokoka kotosa mayeye azali kopesa biso te. Kasi ya lobi tosa tata na yo na mama na yo po ete okoka kozingela mikolo ebele awa na se na ntango. Tata mama na esika wana biso na bino tokoka kokanisa eloko nini tokoki kosala po ete tokoka kokanisa, po ete tokoka kokokisa maye oyo papa azali kosenga biso, po ete na ntango biso tosepelisi ye tozwi mapamboli na yango. Pour les 10 commandements que nous avons eu à lire tout de suite, l'idée maîtresse de ce que nous venons de lire, c'est l'alliance. Est-ce qu'aujourd'hui, nous assumons avec responsabilité cette alliance que nous avons tissée avec papa Simon Kimbangu? Que chacun de nous puisse faire son introspection. Si c'est oui, c'est bien, parce que il fait honneur à papa Simon Kimbangu. Il honore papa Simon Kimbangu. Si c'est non, qu'il revienne sur le droit chemin. Na yango toleki na kati na mokanda wa Yohane. Na kati na mokanda wa Yohane oyo touti kotanga Yohane ya liboso, onzela ya mwambe balobi na biso boye. Yo tata to yo mama soko lobi te ozali na masumu te kosi. Ngai soki na lobi ete nazali na masumu te na kosi. Natina nini? Natina na bishaleli na biso. Pona nini bazali kolobela biso lolenge boye?
touti koloba awa bapesi biso mibeko zolo. Na katikati na yango tozali pe na mibeko ya lingomba. Oyo ezali lokola ndakisa kolia ngulu te, komela masanga te, kosukola bolumbu te, kolia makaku te, kokende kotala mabina te. Yo tata, ngai mama, ya solo tozali kotosa yango. Bongo soki totosi mibeko zolo, soki totali kuna pe na mibeko ya lingomba, soki tomeki kotosa, ebongo na makanisi na biso ndenge kaka tovandi awa mingi pe tozali kosuluka. Et pourtant tozali na kati na ndako na Nzambe, kasi tozali kosuluka. Na ntina nini? Mpona nini kaka ye? Mpona nini ngai te? Obimisi yango te, kasi okanisi yango osili kosuluka. Ye ayaki kaka lelo, akomi mokonzi. Na tango okanisi likambo wana osumuki. Papa Mfuma Mbanza lobi vila ya onzo sumu. Nakambo na tango oyo ozali kosala likambo oyo elongobani te na bokonzi bwa Tata Nzambe. Nyonso oyo ozali kosala, ozali kokota na kati na mbemba to ozali kosala masumu. Yango wana ya lobi na biso soki tolobi ete tozali na masumu te, tozali kokosa. Soki tolobi ete tozali na masumu te, tozali kokosa. Po ete makambo ebele ezali na kati na mitu na biso, makambo ebele ezali na kati na mitema na biso, oyo moto mosusu kutu ayebi te, kasi Tata Nzambe ayebi. Po ete ya lobi ata obombami nga nazali komona yo. Ata olobi ete nalingi te moto na se na ntango amona ngai, kasi ye azali komona yo. Mfuma Mbanza lobi vila ya onzo sumu. Yango wana na kati na mokanda oyo touti kotanga, bayebisi biso ete soki olobi ete ozali na masumu te, ozali kokosa. Le livre, le premier épître de Jean que nous venons de lire, nous dit ceci: si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous trompons nous-mêmes. Et la vérité n'est pas de nous, parce que nous ne faisons pas la volonté de Dieu. Que chacun de nous puisse réfléchir par rapport à ses actes, par rapport à ce qu'il fait dans la vie. Est-ce que réellement il fait la volonté de Dieu? Toleki na mokanda ya emoniseli oyo touti kotanga. Na kati na mokanda wa emoniseli balobi na biso boye. Esengo ezali na moto oyo asukoli elama na ye. Po ete soki ozali na elamba na yo ya mbindo, esika bakolela feti ya munene yo okozala te. Po ete boyo nyonso bazali na bambindo bakozala libanda. Tozali kokende na likambo moko ya munene. Tozali kokende na mbotama ya papa Dialunga na Kiakala. Biso bonso toyebi ete na ntango ya kala tozalaki kosepela fete ya 24 décembre ete ezalaka Noël. Me bapapa na biso bayi koyebisa biso te ezali yango te. Mpo na yo kimbangiste, Noël na yo ezali le 25 mai. Oyo ezali mbotama ya papa Dialungana. Yende azali Christ. Yo omidini. Na kati na Jean balobi ete ozali na masumu. Na kati na Jean mama bayebisi yo ozali na masumu.
nakati na mokanda ya Jean bayebisi ete ngai nazali na masumu. Kasi nakati na mokanda ya Emoneseli balobi ete kuna mbindo ekokotaka te po ete okoka kokembela na feti ya Noël ya mbotama ya papa Dialunga. Soki osukoli elamba na yo te okozala libanda ya solo mama. Awa na poto ya solo nazali mopaya. Ezali mbala na ngai ya liboso ya kokoma ya konyata mboka oyo. Kasi na kati na liloba ya papa Simon Kimbangu nazali mopaya te. Nazali komona bozali kowuta ba distance milai. Mvula na nzoto na bino, moyi na nzoto na bino ya solo balobi ete soki osukoli elamba na yo te okozala libanda tata mama. Na esika wana tokoki kokanisa te po ete tokoka kozongisa makanisi na biso sima, po ete bakoka kokotisa biso na esika oyo elambo ekosalema. Ya solo mama pasi oyo ozali komona ya pamba, ya solo papa pasi oyo ozali komona ya pamba. Tozali na kati na mobu ya centenaire ya papa Kisolokele. Avion ya papa Kisolokele esili kokita. Nakanisi nzembo wana bajeteki moto bakoyembaka yango. Avion ya papa Kisolokele yango wana ezali na libanda. Avion wana ezali kozela ngai na yo tata mama tokota na kati na avion wana. Kasi papa Kisolokele alobi avion na ngai na komemaka mikumba te. Pour okota na avion na ngai il faut ozala pepele. Avion oyo ya papa Kisolokele yango nde yango ekomema biso esika elambu to esika feti ya papa Dialunga na ekosalema na mokolo wa le 25 mai. Kasi mama lokola kaka osimbi valise na yo. Papa lokola kaka osimbi malette na yo. Olingi kokitisa yango te. Alobi tokitisa mikumba na biso. Po ete tokoka kokota na avion oyo papa Kisolokele asili komemela biso. Po ete akoka komema biso esika oyo elambu ekosalema po na feti ya Noël oyo tobengi mbotama ya papa Dialunga na Christ. Mama, ozali kokanisa likambo wana? Papa, ozali kokanisa ete tozali kokende na mbotama ya papa Dialunga na? Ozali komibongisa na ndenge nini? Ozali kobongisa likambo oyo na ndenge nini? Tomona yango lisusu te feti oyo ya kala. Tout mona yango te que Jésus oyo ya kala oyo tozalaki kobondela nga na yo na le 24 décembre. Ezali ye wana lisusu te. Ezali ye wana lisusu te. Oyo ezali fête oyo ya solo ya Noël. Nakanisi ke soki tozali koyoka pe tozali komona meme bamangomba oyo bandibelaka le 24 décembre mingi bakomi kosala conférence ezala ba église évangélique ezala ba église mingi bazali bango moko bakomi koloba te date yango ezalaka le 24 décembre te date wana c'est une date conventionnelle. Noël ezalaka le 24 décembre te. Mais ezali kaka date moko oyo tokangaki kaka po ete tokoka kosepela. Mais soki totali le 24 décembre wana ezalaki na tango ya kala ezalaki date oyo bazalaki kosepela na makambo oyo elongomanaki te na miso ya tata Nzambe. Oyo makambo ya soloka ezalaka kosalema, makambo ya bosoto ezalaka kosalema. Yo na ngai tozali kokanisa mokolo wana mama pe tata soko ozali na mokumba na yo kitisa yango. Pamba te avion ya papa Kisolokele elingi kozwa biso. Po na mokolo mwa lelo oyo tata Nzambe asili kopesa biso esili kokoka. Oyo azali na motema abomba
oyo azali na matoi ayoka mpe asalela po ete akosepelisa tata nzambe walonga ngangu waluka yezako tosukisi boye na kombo na tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Amen. Tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.